Merci, merci na balandi bana EHP Media ya papa Edo Aman, EHP Media ya mama GH Balobi, bande konyo so balanda kabiso partout dans le monde, au basali banda ya mboka mobimba. Awa événement ezali toujours, ezali toujours na RDC, lelo etanamne e uziko ko salama awa le na RDC, tali ya Nzambe. Pasteur Charles Obino Mokili Maboyebi, tout ça en direct, Aza Libanda ya Mboka, par rapport à Yakotambola, Nenge Makambo, toujours né et continue à Kokende. Awa téléphone, il a sonné, tout ça toujours à Yambabiso, par rapport à Toyeba, événement, Ezandengeni, événement, Ezandengeni, point à l'élo, na Mosali en Zambe. Merci beaucoup, na ba, toujours continuer toujours na Bandeko Oyo, tout ça na Bango, toujours à contact. Oui, bonjour. Bandeko, tout ça déjà en direct, na, toujours dans EHP Media. Tout ça, un message à l'élo pour na makambo salamaki na na yebite na mambo quand ngo zo tambula révélation ici ezwamaki to na ezwamaki te par rapport on a yo mosali o pesa ka message na balandinyo so balanda kayo. Vraiment d'abord le komoto zong sanzambe nkolo ya pema na biso pe ami balé mes condoléances na mabota nyonso o ba perdre bande kona bango. Ma kanisi na tangwa pasi bakabula kapasi na bato nyonso. Oyebi kito uti tourne na biso national ko bonde la pona mboka kotika mboka na biso na mboka na Nzambe. So ke ayini shows oyo toyeba kina na ko preveni. Ane mbolo meme na demisyon ya yo, ya ndekwe ki, ya ndekwe Flavien. Ane ole yako, ole zili na ba komplo ebele, ba ku ebele, to benga ki ango ane mouve ane ya balide. Alor, to pesa ki mesaj wana, non pou na kosebe la ke balide ba zokoufa, me pou preveni, paske le profet se selu ki previen, pou na ko preveni. C'est ça. Et encore, na ko partager pas si oyo to do partager na bande kwa IDP. Nazali parmi basali oyo tout. Kwa bazali ko benga ne ko Félix pour lui dire être prudent na politique fe na charge oyo ye andi. C'est un dieu atika kate bato ke le kambwe sa le masan ke boyeba. To tamboli tan to komi na goma to bonde la ke mingi pona mboka na biso. Na banzi ke mingi ya komone ezali, mingi ya koloba ezali, ne komone profete pa na yeba linga kayete, bato sa kayete, so yeba to sa kayete, zana biloko ebele toko zale varnie na yango. Je kwa ya un frère journaliste to tambula ki na ya yebi la mesaj to pesa ki, nyon so pete reza koloba na telefone te, men oyo na kosenga kaka ke bande kona biso, ba kongole, toza la très prudent parce que oyo to moni za moke oyeza na koya lisusu za makasi koleka nous devons beaucoup prier kolingana na kobunda bitumba solo une fois pour toutes pour notre délivrance. Voilà papa eloko ya kobomba eza mabete umie bana Nzambe ba congolais ba yé ba déjà eloko ni ezali koya po ba se préparer ba continuer toujours ko bon de la Nzambe asa la grâce to yebi Nzambe asa la kananzela na bino ba prophète siko pona bino moko bozui bino ba prophète décision nini bozui bozo senga nini na Nzambe asa épargner yango auto atika yango salama to yebite papa de konangai na banzi que posa ya le bon dieu Nzambe na zo benga mikolo le grand coach. Ya mboka Congo, notre grand créateur, posa na ye bande bande ya Nzambe ti ya kela Congo apesa biso bozu ya Congo ezali poto nyo kwa mate. Toza ko nyo kwa ma na maboko ya ba mauvais cœur. Mingi bande kona biso oyo bazali ko sala politique. Nde biso tozali ko souffrir. Mais posa ya Nzambe zali biso to souffrir te. Alors, homme de Dieu nyonso c'est lui que Dieu a envoyé. Azana souci moko, mboka na yebika, le peuple na yebika, bato na yebabika, bakonzi na yebabika. Ndeko na ngai omoni na koyebisa eloko moko. Na yebisa ki tangu tozo longwa Lubumbashi toke Goma, general moko azalaki na kati, na garde. Na yebisi garde na ye na lobi, ndenge toza likolo awa,
yo awa uza nani alibi na za gardia general alibi soye yi indi awa yo kwa sala nini memu na bamate ya nalubi angu wewe soke yi indi awa mikolo na tei makambo mingi ya avion nyo sopona kwa memabatu bacha confiance na nzambi paske avion likolo bisika azalaka kune azalaka prizi ya suka nzambi kune azalaka teke mo general mo president tu konsor do souci na biso bana na nzambi se de voir un bon Congo uni et sauvé et sili. Mais ce qui que to kozala kaka biso ba to motuma kasi na nzambe po to komi ba riche po to komi ba konji alors Dieu a kocha ba to toujours na kati ya confusion. Donc jusque là mon frère les choses sont très compliquées. Ce qui bo mutu ya ba to na se na moi ba boy kota le lanza. Voilà. Merci beaucoup papa bandeko nous sommes au landayo par-ci par-là bazola na ningi ozali koloba mais lelo tomoni lelo na ville ya Kinshasa lelo na précisément na 12e mairie ezala ki Simba Benda balobiku tuba kendeti na parlement soki bake na parlement yango nde bakozwa solution to ndengeni na bino basala nzambe bokuyi ko memango ndengeni ne pona bino na kanisi na banzi bon Nandenge bopona demokrasi, bato na bato bazali na ba droit na bango, na ba devoir na bango, mais na banzu ke na komona lolenge, bandeponanga ya IDPS, bazali ko agir. Je pense que c'est une façon ya ko réveiller Ndeko Félix, c'est-à-dire que engagement au Ndeko Félix, andima ki pona mboka, il faut assumer yango comme il faut, assumer yango comme responsable. Je crois que le plus grand souci à Bandeko, il y a eu des pèses yangoa. Que Ndeko Félix a se manifesté réellement comme président de la République d'engagement au Yoye Andimaki, c'est-à-dire agir dans toute autorité. Nyonso. Je pense que peut-être Matata Nabango est allé dans le lingue wana, yakola mosaye. Et non agir, par exemple, c'est-à-dire agir comme responsable monene d'engagement na kilo oyoye andimi. Donc, makambo ezali mingi, oyo ezali yako bombana. Menzamba kosunga ke eko bima libanda. Donc, c'est-à-dire que Bandeko na biso a des fois d'émotion ya makambo ezali ko koma ne bazana souci moko na banze na liti ya Ndeko Etienne koko na biso Etienne denge ya Bandeko crier le peuple d'abord souci na bango ezali komona accomplissement ya cri wana ya le peuple d'abord alors peut-être bazali pe ko constater que notre frère est coincé et ça aussi c'est une réalité parce que toloba ki ango banda e bandeli que ezali na coincement moko notre frère azali barricadé je pense qu'à des fois que zo mona zo sala mi bembo toute fois pona ko luka lo lengi nini ko longola ba fir barbelé ou et tout autour na ye enfin que à respirer calmement à agir calmement donc réaction ya bandeko na pense ezana na souci on travailler dans l'indépendance, nous sommes comme responsabilité dans charge Oyoye Andimaki Komema. Voilà. Merci beaucoup, papa. Et là, comme vous avez soulevé point Oyo, vous avez dit que vous avez dit que vous avez manifesté à Kati drapeau Yamboka. Eza normal to eza anormal to yebite na bino basali ya nzambe to yebi bosambe la nation par rapport ya drapeau ye lelo azu drapeau ya mboka kati nini pona bino basali ya nzambe boko koloba normal et ça va dépendre dans le langue mutuna mutu azali comme na makambo mais ngai na koye sa yuka kaka mboka et bandi na noté nesika na yango ezali ko senga to respirer souci ya ba homme de Dieu omoni drapeau ezali loko yo ezali ko représenter mboka ke mboka wana ba yebiye na drapeau na bango alors c'est-à-dire drapeau ya mboka bakoki kokata yango te soki katani peut-être ya un problème eza lokolo na kati ya ndaku c'est-à-dire so moni papa na mama bitumbe bandi lo ba kambo ezali tamo se bandi na chambre
eyeko bima libanda me souci ya bato na nzambe ezalaka kimia biso tozana besoin ya kimia me ba ndeko na biso ya politique bazo pesa biso kimia te omoni ndeko na ngai memba rebellion oyo bomona kana ba coup d'état esalemaka ba rebellion na ba coup d'état esalemaka na momani na moma oyo peut-être groupe moko bazo se retrouver ba misu bazo se retrouver te net na Congo okomona peut-être 6 personnes bazo se retrouver mais ebele ya million ya population bazali ko se retrouver te kimia ekozala ndenge ni peut-être yo moni kuna ya Belgique ndeko Bouquet ebongo oyo ekozala côté ya est ebongo oyo ekozala de gauche à droite. Donc bref, notre souci les ali biso nyonso toza la malamu ndenge nzambe apambola mboka oyo mobola zala na mboka oyo ti mboka oyo ba protéger ba kamango te lokola bango ba nzambe na banje ke kimia ekozala partout de gauche à droite. Souci na biso ezali kimia, souci na biso ezali kobika, souci na biso ezali bomoko ndeko Boketo aza mokolo ayebi eloko asali je comprendre pena mituna na bino. Voilà. Merci beaucoup papa, tokomi toke toujours na souka. Question ya souka za libre papa. Tant que bino bozui ba message, bosali moyen ya koluka chef de l'état te pour na boyebisa ya message o ndenge bolobi, oyo tomoni muke ya makasi za liko ya. Na yebite bosali ndenge nini papa. Oui, ne konangai. Je crois que oyebi papa Charles Lois ali parmi les hommes de Dieu au baris kaka côté ya bosembo bosolo. Na mission na mato ya bakonzi ya mboka depuis tozi vision oyo ya vengeance. Alors ndeko na ngai biso tozali te basali oyo oyebi na lolenge ya politique na biso soki buke koluka bakonzi na biso ya mokili balobaka basakole baye koluka mbongo. Oui, oui. Alors ezalaka na bakroka jambe belé pour rencontrer ces gens. Biso to souhaitaka que lokola bango bayebi basali bazana ba service ya renseignement bayebaka basali malamu na basali mabi bayebaka basali onzamba poni na basali ya kisi malamu bango ba considérer biso comme basali. Alors tango oyo bakoluka biso tokoyebisa bango likambo. Mais soki biso to telemi soit lokola notre frère Félix à tout moment avant un voyage. Yo que loke momani no ke pese message. O ke pese message momani. Encore un problème. Alors, le problème c'est que Dieu a fait grâce que les lo technologie est à la niveau oyo. Donc attendez que tozo partager na bo yo boy so ki message ezali à partir ya YouTube ils ont les cas ils ont comme la bango. Donc de voir amakasio ngana za na ko sala côté ya na télévision côté à Nabarizo, ils ont comme la bango parce que bazana ba service nyonso enfin qu'un colo azala mokonje ko bango bandimeli to tambu samboka na vision ya nzambe intérêt à bato nyonso na kobika ya mboka na biso sinon ce qui passage moko ezala ki malam ouvert pour les hommes de Dieu bazana facilité ya kokoma komona ba konzi ba généraux tout consort ko tika message et non ko luka mbongo ndenge ba kalifia ka biso ba message kokoma et ce qui peut bazo considérer les hommes de Dieu. Parce que dans les hommes de Dieu vont considérer. Considérer les hommes de Dieu quand à un moment il y a des élections. On a un pasteur qui a une église à 100 personnes. Va comme est-il pour la campagne. Mais considérer les hommes de Dieu. Il y a un prophète qui est mon ami. Parce que il y a un prophète qui est mon ami. Il y a un prophète qui est mon ami. Il y a un prophète. Il y a un prophète qui est mon ami. Il y a un prophète qui est mon ami. Donc, va considérer qu'il y a un grand Dieu et il y a aussi ses serviteurs. Alors, tant que je dis que mon David, qu'il y a un Dieu, et ça, va se faire pour le cabisso. Mais tant que va pour le cabisso, alors, va pas rire et va libérer dans là. Parce qu'il n'y a que Dieu à sa solution, il y a un problème dans l'abisso. Voilà. Merci beaucoup na Moussa il Nzambe. Oh, nous allons continuer toujours ko zanabiso en ligne. Papa na lenga kina tout na par rapport au voyage le kindenge nini oh ni Nzamba sayelio par rapport na banzela nso tamboli toujours ça na libanda. Et là oni o ko loba o lancer message fort pour na bana Nzambe o baza libanda o baza katika partout dans le monde bazola ndo en direct. Merci beaucoup papa. O loba na biso. Rempli na ba miracle, Dieu s'est manifesté puissamment.
Et ça, les recommandations, na yito tosi, to sali tourner na biso, et kuki, to silici en haut, apesi biso ba message. Message na kope sa plis, ou yuzuami, message moko na goma, na moana moko ya nevan, ou ya pesi biso, message moko e outi Belgique. Ou j'ai su message, a moni na kata ba prière, kolo a zakota li sa yendenge to zakota mbola, pen kolo a lobi, a su contrôle ya Congo, encercler Congo na armée na ya protection et il va frapper les ennemis de ce pays. Message wana e outi na Belgique et comme les biso bandeko ba kolanda ngo comme na kati ya mboka Goma en dehors wana ba message mi balika na zope sa pona ngonga réseau sans compter oyo biso tozali na ngo parce que to koma iti na frontière to bonde la to yoka kat Rwanda Congo poe Congo Qui est Christ? Qu'est-ce que Christ a fait? Na kati ya mboka Goma. Papa na ye na bomoto alobite. Ezali pasteur. Eza pasteur, eza messi. Ya lobite messi ya ye. Otuni papa na ye. Eska tana mi komone messi ote. Eska tana ka match a Barcelona. Oh, te ya ye bi makama messi wanate. Et nous avions compris le message de Dieu. Expliquer bango. Or, la présence de Dieu na mboka na biso, c'est la vie. Donc, total est la ye. Et Dieu nous a promis frapper les ennemis. Na yebisi bino ke makambo ko salma mikolezali ko ya oya benga monguna Congo etalié. Avion oyo ko mema biloko mabe pona mboka etalié avion wana. Organisme oyo ko kota na ndenga mabe etalié bango. Leader oyo ko comploté a koma riche ba Congolais ba souffrir etalié. Voilà eloko to koki koloba pona biso. Merci mon frère Nkolo apambola bino pe apambola peuple congolais. Bakwisa elikate confiance est là toujours, il y a un Dieu vivant au bikambo cannabis tous allés sur et certains. Voilà, merci beaucoup Topambolio, merci beaucoup papa Nathan. Oh, merci na balandi bana mokimo bimba boti ko na message moko e pa ya mosali ya nzambe oyo ayebani o peta ka toujours tulanda ka emeni fo na awa na HP media na HP media azali kotambola na ba tournoi par rapport ya ba pays kaka awa même na ba province ya Kinshasa a otayi kozwa ba révélation par ci par là bino bolandi na koyoka mingi rolobezalité ba lobi to banga nzambe ba autorité oyo ba komema eloko ya ndenge ya mafia ba komema eloko ya mabe katikati na avion oyo ekoyela bango moko bayebi ezali ngai te moto lobi yango mosali na nzambe par rapport ya ba message oyo nzambe aleki na kolakisa ye. Merci papa Edouaman babi Raman kota babi mon boss mama GH to bosanite mama GH to bosanite ba lobi boss monene ba lobi zide makolo ba mwana mobali oyo azo soutenir réponse moko babi na bosanite maître avocat ya mwana moke babi Peter maître avocat ya mwana moke na bosanite lisusu na docteur Thierry Miponda na lobi ngakatoye ba rapteur garape ba conseil na bino tango bo conseil biso mo ba remarque bo ebisa ka biso po mutu amikoka na vie azalite. Merci beaucoup na bosanite na cameraman na nga oya ida nga tango nyonso Polgar ba imona mbalo. Merci beaucoup na mosala kitoko sala pona ngai na bosanite na ba ami connaissance tien sous pelo zizila na Luanda na bosanite Valdano nouveau marié na bosanite Christian Lukengu ba imona mobali oyo mwana mobali oyo a partir aux États-Unis. Christian Lukengu ba imona mobali oyo a mbinga ba mbala choko frappa na kata state babi na lelo ya trop. Merci beaucoup tukukutana. Merci beaucoup, bye.